Bandeko bakolingo mbote na biso, mbote na bino nyoso. Mado Chako na bino, la Opéra d'Afrique. La venue de la République démocratique du Congo. Alors, beaucoup de belé. Beaucoup de solo moi qui toko ezali awa beaucoup de bandeko, beaucoup de. Alors, balobi le numéro 4, le changement. Oh babengi, la vérité des urnes. Balobi son excellence Martin Fayulu Madidi. Toujours en tournée. Actuellement, Aza Awa en France. Donc, Aza Awa en France, Baza na papa Mozito. Donc, Baza Awa. Donc, Babengi Saki ba mama. Babengi si ba mama. Donc, Toza Awa. Na Anière. Toza Awa. Donc, ba mama baye belé. Ba papa pe baye. Parce que ba papa pe batika ba mama te. Tout à l'heure, on reçoit par appréciation. Tozo zelaka, papa Zoya. Relaté, bon, mon protocole, gaye au Mado Chako. J'espère que vous avez la film et la bino au micro des jumelles émission Tolobi to Yabela qui bino président. Donc voilà. Toza la maman la biso, maman Élysée, bota la raye. Donc, compatriote ya solo. Oh balobi azali consciente na makambo ezo de kanamboka. Donc papa Martin Fayulu ba bengisa ki ye mama. Okoki koloba nini pona rendez-vous au papa pesi bino ba mama biso ba mama lelo. Eloko nini oyeli ye comme question. Oyaki vraiment pona kusala nini kana. Merci pour la nengo pesi ngai. Babi mama Élysée. Merci pour pesi ngai. Parole. Monique, je suis allé à Mboka. Je suis allé à Mboka. Tous allés concernés. Exactement, pour la banane. Tout d'abord, on a posé maman Élysée Chama. Avant, on a Paris. On a sali 36 ans à Lembi. Na Lembi, on va à Mboko. Il y a des autres banzela, tous sont à Mboka na biso. Mais tu l'ingipé. Avant même de Zonga, il faut que l'amboka soit la malam. Donc, il y a des cas à beauté pour voir, oh, ça, on a déjà passé. Puis, c'est que des sous, on a tout passé, et ça, il y a l'autre chose, c'est un solo, qui est vraiment, là, président à Bisso, place à Salamoussala Naïe. Pour être solo, on nous a pour qui est. Mais à ce moment, il y a des soutiens pour le mec qui est au cash, n'a pas perdu. Mais là, ce qu'on voit, il y a des soutiens. Nous sommes là parce que nous sommes à Zanzambé. Nous sommes à Yaponi. Nous sommes à droit pour le Yangote. Nous sommes à Martin Fayulu. Nous sommes à l'Ingité. Nous sommes à l'Ingité. Alobi na biso kende to tcha motema epai na yete mais to tcha motema epai ya nzambe po ete nzambe muta changeaka vraiment oyo ezosalama wana ezali nzambe nde mutu alingi esalama ndenge wana mpona ndenge ke biso tozwa nzela ya kobimela kotala kaka Kabila ndenge aza wana azwi nano abandi liboso na nani na Bruno nani Chibala ake asilisi patu nyuso ya IDPS aletia yiko za sikoyo na tata na bango sikoyo ake ayeko za na mwana sikoyo azu mwana akele ko finalement sikoyo bolingi kukila ngo etika kaka boye mboka na biso tonga na biloko ebele toujours profiter la moto toye qu'est-ce qu'on fait ici on n'a rien à faire ici parce que tous les minéraux ça se trouve dans notre pays mais ici il y a quoi il y a rien du tout il y a rien de ça la biso to na mboka la fait 36 ans na mboko je suis fatigué na kobitina ba kokolo na kata mboko non je suis fatigué quand même bon merci beaucoup vraiment boyo qui maman Élysée Chama donc avant papa Aya pour ça les autres na babi mbote maman mbote maman vraiment bino momo na madidi non tango papa bengisi biso ba mama koya na yo awa eza pona nini question nino memele posa na yo eza nini posa na yo eza
les réseaux zonga toyoka te ye président et puis aza président D'accord. aza sur aza président et puis les réseaux zonga nyonso emata oyo nzambe aponi oyo peuple aponi eza liloba nzambe bakolongola ye azaki tala confusion ya na mboka estce martin aza kuna martin aza te me babandi odongwa na kuna banga nano basilisi te bakondongwa na bien bien vraiment wana boyoki mama azoloba boyoki toza na mama Zokere azangaka te balobi militante ya solo balobi oyo aza pea na mboka aza pea na besoin bomoni ba t-shirt wana ya papa ba chemise ya papa kolo nango ye babi mama Zokere donc soko oyebi kolia te kende mpa na ye akolakisa na bakombo ya bilei mama olobi nini ozosala nini awa babi papa Martin Fayulu apesa ye bino rendez-vous bamama lelo na ye kotala président nanga Martin Fayulu matidi onga nalobaka nini yata bao mais tomonaki na yo na photo tomonaki yo na photo boyebani toyebani wana président yango mama Zokere aza komipesa président nanga mama deux fois te oyo akoki akokana na ye aza te oyo azosala makambo na ndenge elongobani ya nzela oyo baloba na lingala elongobani donc toza kaka na nsima na ye po ye nde président bino biso tout le monde congo ekota babi mama Zokere nini ya koyebisa biso bamama ye koyamba biso lelo bamama apesi biso bamama valeur bongo tikanga na tuno mituna mama yo oyebani na président na yo toyebi donc onamoni otondaka ye te oye kosala nini question nini omemeli ye posa na yo eza nini ndenge okomona ye lelo na pokwa lelo vraimen ndenge naomone na pokwa question na lingi natuna ye eza kaka question oyo soki akokoma mokolo nini na Kinshasa mpo mokolo ye akokoma na Kinshasa ngai nakozwa avion nakei kuna mpona soulèvement populaire vraiment donc nde likambo na kotuna ye mokolo nayeba date oyo akokita na Kinshasa mpo ngai mpe nazala na kati mpo ngai nakozala na kati ya soulèvement populaire soki abeta masasi na ndimi nakufa lokola rosi ya kusa quand maman aza déjà héroïne nationale vraiment ingeta babi mama Zokere merci tozozwa nao bamama toza na mama na biso mijomi botalaka na nayebi ye te na satan kosilika mpo tolingi su trahison te so moto ayebi ye te seke aza trahison toboyi na biso cilombo mama bonjour tomoni yo toujours pimpante toujours énergétique babi mami tosoki aye likambo seke aye likambo donc epesi biso esu espoir mama oye kosala nini président apesi yo rendez-vous oye kosala nini ana ye awa mpo naza mutu ya lamuka vraiment nazali famille ya lamuka donc biso toza kaka nsima Martin Fayulu ntina suka vraiment tokolemba te tokotika te tolobaki oyo ekoya eya topesi nyonso na maboko ya nzambe mpo nzambe ye nde ayebi nani azwaki na nani azwaki te balobi mama oza mwana lamuka omonaka baprésident wana osololaka na bango ntina batelefone mais lelo eloko nini esali kotonda bango te oye kotuna bango po mituna nini oye koyebisa bango su nini na rendez-vous bapesi yo lelo en tant que mama lelo naye lelo d'ailleurs naye kosupporte président na biso eli président du peuple ye azokufa mpo na peuple yango fo tosunga ye ntina suka mpo tolonga tokóma na eloko biso tozoluka mpo président na biso Martin Fayulu bino mo bozomona eza ya koloba te plein na plein partout plein na plein banda Kinshasa Bandundu Équateur partout aosala baplein parce que eza ya ye aza mokonzi toye kolanda papa Martin Fayulu matiti po aza présent na biso yango partout akozala tozaka nsima na ye mpona kosoutenir ye yango moni toye lelo awa tosangani toye mpona tosunga ye tosolola na ye lisusu ingeta merci beaucoup mama alors bandeko bino mo bomona
touti kaka kokoma bato nyonso bakoti nzela mbala moko bato bazoya kaka bato bazoya jidi oloba te mama bino moko omona mamutoka bonjour mama mama tozomona yo lelo rendez-vous à lelo o papa abengisi bamama eza mpona nini mama oyo babengi oyo mama na biso acordon aza présidente na biso na lamuka mama Anastasia Mutoka azoyebisa bino le pourquoi oyo papa abengisi bamama na mokola lelo puis toza toujours na mois de mars. Attention Seigneur. Alors le cours de ma maman oyo bakomona président baza maman France nakanisi ke balobaka français alors nakoloba na français. Alors le président Martin Fayulu lors de son séjour ici s'est adressé vraiment aux Congolais, s'est adressé à la communauté congolaise de France, de partout, et aussi aux Africains qui soutiennent la cause du Congo. Et alors, précisément, il a pensé à la femme. Et comme nous sommes au mois de mars, il a dit non, cette fois-ci, je veux quand même m'adresser à ces femmes qui sont les mères de la nation même, ce sont ces mères, ces femmes qui nous ont mises au monde, ces femmes qui travaillent pour nous, ces femmes qui sont des conseillères pour nous, ces femmes qui sont des éducatrices, ces femmes qui sont des mobilisatrices. Alors, le président dit, il ne peut pas, en tout cas, rentrer sans les voir. Et vous savez pourquoi surtout les femmes, à travers ces femmes, il pense à toutes ces femmes qui sont au pays, qui sont privées de tout. Ces femmes qui sont violées dans leur maison, vraiment qui vivent beaucoup d'injustice, ces femmes qui souffrent et ces femmes qui voient même leurs enfants mourir de faim parce qu'on n'a pas d'argent. Ces femmes dont les maris n'ont même pas de boulot. Toutes ces femmes-là transportent en tout cas le fardeau du Congo sur leurs épaules. Alors à travers les femmes de Paris, ces femmes qui de temps en temps pensent à la famille qui est restée là-bas, envoient quelque chose là-bas, il a dit non, il a un mot à dire à toutes ces femmes. Et c'est pourquoi nous sommes venus. Il a vraiment en tout cas, le mot qu'il faut, c'est dire merci pour leur soutien, leur mobilisation. Et elles sont déjà debout, réveillées. Et elles s'appellent Maman Lamuka. Alors, à partir d'aujourd'hui, à partir de France, alors le président Fayulu s'adresse à ces femmes de Lamuka et ces femmes qui, normalement, plaident pour la cause du Congo. Voilà. Merci beaucoup, maman. Merci. Voilà, vous avez bien entendu, ces femmes, nous sommes la matrice du monde. Nous sommes au mois de mars, donc papa a bengisi biso, maman, bonjour. Oui, bonjour maman. Papa a bengisi lelo. Et c'est là que l'India. Mois de mars va valoriser le président de la République. Mois de mars va valoriser le président de la République. Mois de mars, moi n'angana bota. Vraiment. Et puis il y a pas moi na ba maman. Voilà. Donc ça veut dire que moi na ba maman. Maman de abotaye. Maman na yebi kolesa mwana bomaka mwana nzala te yango mama eloko nini depuis bandi komona ye depuis Belgique awa osali marche ozotonda ye kaka te message nini omemeli papa na o Martin Fayulu lelo alors babi mama Solange maman Solange eza déjà selo makasi kokutana papa mwana so azokutana papa ezalaka eselo tomona ye na mosika mais lelo koma face à face tozokutana ye po tosolola ndenge papa asolola na bana na ye donc toza na esengo makasi ya omona ye bakestion eza ebele na ye presque tokokoka osilisango tokosolola na ye ndenge mama asolola na mwana ndenge papa asolola na bana na ye donc merci ndenge apesi biso occasion po tosepeli mingi topeseka merci à continuer mosala na ye tozokote toujours rien que la vérité ingeta mama esengo ezomonana na elobi na yo soyez béni. Merci. Bonjour maman. Bonjour maman. Namoni olati couleur rouge eza le sang de Jésus. Ya moi ozobelela pe mpona mboka.
na papa Martin Fayulu pas bombami na katikati donc nayebi bino kaza mwana bamama mama nde abota ye mama aboma mwana enzala te mama yo ozotondaka président na ote boye papa mama otumoli Fayulu otumoli bamama otumoli Fayulu otumoli bamama otumoli Fayulu otumoli bamama onga naza na moka ya kwa mama basafu bobetela mama maboko bobetela mama maboko nayebi bino nini aza mwana bamama mama aboma mwana enzala te mais bapapa mpe batiki biso te loko bapapa bazalaka balingaka kosunga biso batikaka biso te mama namoni olati kitoko robe dio naleli yango fort bonjour mama mama namonaki yo na marche emonanaki mpe na bavideo me ozotonda kaka le numéro 4 te mama omemeli ye lisolo nini lelo na mois de mars nayede koyamba nde ye naye koencourage susu mama likambo ekwelaki biso nako kotonda ye te tokoluka nde torécupere lebonga na biso tokozwa yango na ngolu na nzambe tokozwa yango tokotika ye te ye nde toponaki fami nanga mobimba abotaki nde abotaki moto biso te kongo mobimba abotaki nde ebongo bamoyibi bazwi totika bango jamais de la vie Félix fatika ya biso ebonga na biso fatika biso ebonga na biso toki tosauve ye atilibo. Merci beaucoup, Ngeta. Binomo Boyoki, il a été voté dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo à plus de 62%. Balobi Martin Fayulu Makambo. Voilà la jeunesse. Jeunesse, je n'arrête pas de vous voir dans les manifestations. Et je pense que vous êtes l'avenir de demain. Et vous avez bien raison. Boye Awako Salani. Quand tomoni bino kuna, tomoni bino na ba réunion, conscience na bino patriotique et outi wapi. Pourquoi Martin Fayulu m'a dit? Martin Fayulu m'a dit parce que c'est la vérité. Martin Fayulu m'a dit parce que il est pur. C'est quelqu'un qui est vrai. C'est quelqu'un qui donne ce qu'il a en fait. Il cherche pas, c'est sans intérêt en fait. C'est quelqu'un qui est, je sais pas comment expliquer ça en fait. En fait, on suit l'énergie positive qui dégage. C'est juste ça. Et c'est quelqu'un, voilà, on a juste envie d'être avec lui. Et lorsqu'on le voit, on est comment dire, on est apaisé. Il nous apaise. Il nous apaise par rapport à tout ce qui se passe. L'entendre parler, le voir, il nous apaise. C'est vraiment ma famille, un vrai antibiotique avec tout ce qui se passe. Il nous fait du bien. Voilà. Vous êtes l'avenir de demain, la jeunesse, les femmes de demain. Et vous savez que la femme doit être fêtée toute la vie. En tant que femme de demain, qu'est-ce que vous avez amené comme message aujourd'hui pour le numéro 4, le commandant du peuple? Qu'est-ce que vous allez avoir à lui dire? Oh là là, on a beaucoup de choses à lui dire. Après, on est plusieurs, mais il y a, comment dire, on a quand même... La jeunesse est privilégiée quand même. La jeunesse, elle est privilégiée, mais par rapport aux femmes, la question que vous m'avez posée, vous savez, le pays, la République démocratique du Congo, c'est un pays un peu meurtri, hein, par rapport au viol des femmes et tout ça. Donc ce que nous, au mois de mars, comme ça, on peut peut-être, bon, c'est peut-être pas le moment de pouvoir lui demander des solutions par rapport à ce qui se passe au Congo, par rapport à la femme, mais voilà, on sait qu'avec lui, il y aura un réel respect de la femme, il y aura un réel poids de la femme, poids de l'enfant, et beaucoup de choses pour les femmes seront mises en place avec le président Martin Fayulu. Dites-moi, vous êtes venu à la marche parce que j'ai tout constaté, hein, nous on est là pour ça, protocole, avec les enfants, le Melun, que je salue, mais vraiment avec beaucoup d'amour. Quelle a été leur impression de voir le président Martin Fayulu? On était, mais hors de nous. C'était waouh, il fallait vivre ça. On a vu pendant 2 mois maintenant, je pense, à la télé, tout ce que Boutembo, Beni, vraiment on les salue tous nos frères à la République démocratique du Congo. Partout le président Mafa est passé. Ils nous ont fait du bien de leur voir dehors, soutenir le président. Et nous, quand on l'a refait ici, franchement, on avait, c'était un devoir de le refaire et de, voilà, de faire du bien. Il y a une personne qui m'a appelé hier, on s'est même pratiquement discuté, qui me disait que Mafa,
était le président de Facebook. Et vous jeunesse, vous dites quoi à la Nous, place? jeunesse, on va leur dire ceci. Facebook, merci Facebook d'être là, parce que grâce à Facebook, nous, ça nous fait du bien, on voit notre... Enfin, c'est la seule façon qu'on puisse voir le président, et encore, ça aide notre président à bien passer partout, pour qu'il puisse être soutenu par toute la population congolaise. Si Mafa est président du Facebook, ça c'est par rapport à eux. Mais nous, ce qu'on sait, lorsque les gens sortent dehors, on n'est plus dans le Facebook, on est dans le réel. Donc Mafa, monsieur le président de la République démocratique du Congo, monsieur Fayulu Madidi, est bien le président de la population congolaise, de notre pays, de la République démocratique. Et non de Facebook. Merci. Ingeta. Balobi Bachar Menganga. Bonjour papa. Bonjour papa Koko Waya. Oza malam. Mingi. Papa, babengisi pa mama. Yo papa, oyo kosala nini ozotonda ka président yango te. ezesengo mpona mona ye na baefle kuti kosala babi Koko Waya. yango na ye mpona tala ndenge mokonzi akoloba ye mokonzi ye mokonzi ko mokonzi bakutanaka na bakonzi vraiment yango toyawa lelo mpona yango vraiment omemeli ye lisolo tokoyeba okotune nini oyebi ye nini lisolo na oloba na ye oyo ye moka alobaki po ye alobaki ya so tosali 100 mètre tokoka te po tosala marathon donc namoni ke 100 mètre tokoki te esili sikoyo na ntango ya marathon epai ya koganye vraiment Ingeta, en tout cas, on a sepeli avec fierté et na sololi na Koko Waya. Beaucoup d'honneur, tu as vu que yo posa oya moko ya biso ya mboka na biso. Même si on a parlé moi pas na biso. Okuta bando munene. Le président Fayulu. Siège na biso. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Merci à toi. Ça a été une fierté. Bonjour papa. Vous allez bien? Très bien. Babengi si ba maman, papa eko sala ni na chapeau kitoko boye. Oyebe kotika biso ba mama? Oyebe kotika ba mama? Vraiment, merci beaucoup. On me met le président du solo te. Primaire et primaire à l'isolo et ça la président. Vraiment, Ingeta balobi numéro 4. J'ai affaire à papa? Jacques. Papa Jacques. Jacques. Enchanté Papa Jacques. Merci beaucoup, soyez les bienvenus. Merci maman. Merci. Ma chérie, coucou. Voilà, oya yembaki Nzembu na biso ya. Ayembelaki président Nzembu. Donc avec honneur de recevoir yo. Yo zolemba présidente ovanda na voûte inspiration oyembi na Bruxelles ozali na marche ozali finalement olemba ete oza esusu apwani moi na lemba ezate parce que déjà par rapport à programme biso toyebaki depuis ya élection donc biso tellement toza na besoin évolution ezala na kati ya mboka changement donc tosouetaki kolanda ye to kolanda baprogramme na ye baprogramme na eza intéressant mpona mboka na biso okosala biso mwa nzemba ngo te eza bienga na bino tovote Martin Fayulu Madidi bana ya Congo mobundeli mboka les soldats du peuple congolais tovote Martin Fayulu eyabibi kati na biso lokola Yesu na libumu ya Maria Madidi vraiment en tout cas merci beaucoup merci donc rappelez bango po bayoki mungongo bayoki mungongo yokisa bango kombo na yo po baye bango kombo nanga Karine Yama Isenge so pe kopi na YouTube obeti Karine Yama Isenge bokuta morceau nzembo ngo eza kuna na kati ya on a embelaki président Martin Fayulu Madidi. Voilà. En tout cas, tu continues à soutenir pour la tous intérêt na biso moko. Eza ba soutenir yango tozana. So ezaki na mpona biso te to ya te to yeza mpona biso nyonso. Onyo so to bengami congolaise.
congolais, voilà. Merci beaucoup, ma chérie. Alors, Bandeko Bomoni, Boyoki, n'a vu quelques personnes. Binomo Bomoni, Boyoki. Binomo Bomoni, Boyoki. Mado Chako, on a vu toujours. Mado Chako. Balobi, ba maman ya SID, ba maman ya Lamuka.